Congo. Musicien ou yaza crédible, c'est Jésus de Niansi, faire rigola. Biso yango, et comme le dé, le trois, ton seul. Tata Raphaël, mais ton seul, la sort du what? Ah! Sort du nini? Sort du what? Ah, où est parti Mikenyema? Ah! Où est parti Yorobo? Où est parti Moutalikasu? Les lobes à tout en anion sur ma langage est changé. Bah, comme yon fait rigola, c'est notre frère. Ah! Le l'offre a comme notre frère. Naibi Sakibino, n'a ko pesa batobele courage. N'a pesa le lom moutalika su courage à longwa wangila. N'a pesa ken piana courage à longwa wangila. N'a pesi manike courage à longwa wangila. C'est-à-dire, ngande nazali cofondateur yabatunio su balongwa na orchestre. Yaba wangila. Djoka kabengele. Ah! Bino bolo bakaboza bato mayele. Tala erreur yaboye. Popol Mupasula, bino bolo bakaboza bato mayele, boluka bo créer, bo bimisaloko la faire à son entourage à mabe. Au moni tu veux qu'on comprenne, hein? Bible zolo ba chaque chose a son temps. Au moni nenza ma komo misabino nan poisa. Ah! Viens la torture. Ozala ki wapi, po oye bisamoutou na yo aigle ke, aigle, ba panoue zo mata, ba bandero le zo mata, e bongo, o solo li na stadi tendenge nini. Tala ba responsable ya stade ba telemi ba kontie, c'est-à-dire oningo yiba na stade de martyr ko beta ba kondi ya stade de martyr ba benyingayi ah ba kangi aigle muyibi ah tangu na zwe bisabino ete aigle c'est type de mensonge ayiba kala abande ko yiba biso depuis na quartier la terre ah ba telephone ko bunga babilo ko ndenge na ndenge. Tala, bande konangayi, nako sabinote, aigle asali soni o nanu ezalate na villa Kinshasa. Ngande moutu nazako informe bino, to yoka na biso ba soni, me oyo aigle asali, eza soni amakasi. Aigle amatisi ba pano, villa Kinshasa mobimba, pano na pano ya aigle. Aigle amatisi ba banderol. Aigle a pesi ba mongo ya ba publicité. Pourquoi trafic d'influence ya makasi boy? Ah! Njoka na stade de martyrs o solo la ki biente, o futa ki na yo mbongo te. Yango to zo ebisa bino boye na Congo. Musicien o yaza crédible c'est Jésus de Niansi faire rigola. Annuler date wana ayoka ni na ba to stade de martyrs po ba na ba système na bango ba kosa leka. Ah! Do ezache ki seng ba ni ba sala biso papa oloba ki oko beta double o kita o mata même ici libanda wana esika ba beta ka rikibi oko beta ah oluka ki double oko beta double kotie se yayebi sanga ibo alobi ete atonga carrière na ye na mensonge atonga carrière na kimuyibi atonga carrière na ye na autotime atonga carrière na ye na lukuta na ki voler omonyango ebimi na mpoisa ah na Congo musicien crédible responsable entourage a bien et ça fait rigola Jésus de Niance le padre motoyambo est-ce que Mathieu Bonché vidéo ebimi nga mutu na bimisi yango ah vidéo ebimi nga mutu na sali yango et ça ba kondi ya stade numéro 1 ya ministre ya sport a benyinga na téléphone aibi singa lobi mutakala attaque ah takala attaque sa rekil talasko biloko bosala yango nazo tune yango air victimasi bosata na mutu bokoti ya mayele o akoba na kosunga akosunga bino yango tozolo be na vi kotange zabi shit ya mokonza ba wangile kozala mabe orgueil elekindelo koboya batu elekindelo tala biloko bakie kosala. Nous sommes en train de faire des choses qui numéro 1. Amemi Sampa yo poto. Ah! Amemi Bendo poto. Amemi Nani. Oh Nani, comment on écoute Nani? Joka poto. Ti aye comme ma Montana. Mais là, on a eu ça. Batouana, on a eu poto, on a eu 3e âge. Ah! Pour moi, c'est l'embi, on a eu maladif.
Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Mais si c'est la compétence, si, si. Non, on laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, ntaba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Je suis docteur Pichotonele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu. Bonjour mesdames et messieurs, passa dadi lité à Kanda, un contre tous mutakala na kolo, benga et Goldberg de YouTube, Bakisa, dadi Gola, dadi Tunasi, dadi Kalambai, dadi Majabu. On est avec lui, on va parler tout sauf rien et surtout par rapport à l'actualité. Rendez-vous et puis mesdames et messieurs, le 2, le 3, le 4. Au stade Tata Raphaël. Les 5 aussi. Les 5 aussi avec Ferigola. Ouais. Bagolana, Bagoloise, Boya et Bélé. Mais, na yebite dadi abengi ngamba ngumba ngou. Parce que, il y a une chose. Oh, dadi lelo, alingi aloba. Na yebite zanini. Na profite na pesa mbote. Na balandi tout bata la rabiso. Merci à mon sponsor. Yadidi Kinoani. Plus de 45 ans de métier. Didi Kinoani Moutalonga Bapayana Procès. Merci pour tout, ya Didi Kinoani Oyabiso, Didi Kinoani très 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 fort. Merci à Yarsen Ilodi, Balobi Tonto Dallas, Agence Asolo, Lingo Somba Mituka, Ongaï na Tambola na Mituka, Lixte, Kende na Dallas et Paya Arsène Ilodi, Ekoya na Kishasa, Toe Sika Yo Ozali, Moutatekela ba Didi Kinoani Mituka, ba Weranson, ba voiture de Lise, Eza Arsène. Il a dit merci aussi à Harry Matushima, Savane Mwati, et pourquoi pas Topé Sambote na Edgar Bukanga, German depuis Allemagne. Kobosa na Yannick Kiniyate. Yannick Kiniya Romox. Bongo Trésor Mouchi. Fondation Mouchi. Et si kana soka salaire. Tobandi déjà. Tobandi, mais na zan annonce au Kotingaï. Voilà, merci aussi à. Yannick Kini à Rombox, millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3. Kini à Wabiso Bambo Tebele, Yazarana Trésor Mouti, Fondation Mouti, Hakim Saloumou,
L'ENEMA congolais, merci à Gilles Matoka, congolais noble. Merci pour tout, fils Djeko, le véritable PDG Arsène Mata, Yannick et Mawanika Atitero. En esprit visité, mesdames et messieurs, l'homme de Snoop Dogg Dogg, Ndeko ya Joseph Kamere, depuis les États-Unis. Ndeko, Aimé Ponda Dola, boss. Ndeko Yunishi Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Ndeko, Ndeko ya Pipo Nzenga, Mbongo Kisi. Ndeko ya Mama Liza Loboko, ya Papa Memoa Mudimbu, na kate Tassini. Voilà. Dadi Mbote na yo. Mbote Mathieu Bonche, tika na banango, na loyembo, ya Jésus de Nyanza. Ah! Oh Congo, pasio yo ekosila mokolo nini ngase kolela o. Eloko wana, basoda ya Congo, bazali kobunda kasi tina nini bitumbezo sila teo. Eso yo ki ba symptome ya autotype? Ah! Bazo yoga sa na koti koto studio te nazana live kaka ana yemba live yemba live public ba yoka o Congo pasio yo ekosila mokolo nini bisokolela o basoda ya Congo bazali kobunda kasi tina nini bitumbezo sila teo. Na pesi binombote. Batoto wa Goma, batoto wa Bukavu, Masisi. Ndeko mukwa ebi singa lobi, daddy. Oza parmi ba komedie oyo, okanisa kabiso ba ndeko wa este. Mukolo gere ko sila, toko kanisa yo. Ha? Bande kwa este ba prometre ngayi. Balobi dadi. Mukolo este ko zwa kimia. Mutu toko sombe la mapangu. Mitukeza yo. Po chaque jour na be mission na yo. Ataba yeko zwa interfika ya in minute. Follow ba po na biso bande kwa este. Na linga kabino mingi. Je vous aime beaucoup. Na zwa ibisa ba kongole. Kongwe zaka ka Kongo centralité. Kongo ezaka ka Kinshasa te, Kongo ezaka ka Grand Katanga te Lubumbashi te, Kongo eza Bandundu te, Kongo eza ensemble ya Kongo nyonso. Totika injustice, tozala bomoko, tozala na bolingo. Ngaba ndeko bazo benga nga tu moma, papa talela biso likambo, ngape ndeko na bino. Nzamba pesa maloba, me mbongo, nkatu. Ah! Nzamba pesa maloba, me nzimbu, katu. Ah, munu mumbate. Eloko wana. Ah! Voilà. Napesi na sou. Ah, na présenter ba mes condoléances na ba congolais nyonso. Oyo bozana ba matanga, nzamba pesa bino makasi ngande kona bino. Bible zolo ba tolela na ba obazole la paix, to sepela na ba ebazo sepela. Na souhaité ba bonne guérison à tous les Congolais baza maladi. Nzambe tata pamola bino malgré ata bozobela toko tika te tozo se la bino si hôpital asika na kinkole. Ah! Omoni ba metu déjà na sa ko installer déjà. Bientôt bozo zwa hôpital asika na kinkole na ko lemba te. Voilà. Merci na partenaire na ngai FB International et pas ya fiston basende kuneza agence sir nyoso za nango posa ki mambangu na agence FB International et pas fiston basende okotinda biloko na kimia osala ba transfert na kimia yaza précisément na kati ya Paris na France FB International fiston basende. Fiston basende très très fort, très très fort, fiston très très fort agence à solo azama kasi pe aza chrétien. Ah, aza makasi pa za chrétien. Kotinda biloko na agence baza ba chrétien et agence a solo. C'est-à-dire bana CFC nyonso. Botinda biloko na bino na agence FB International Fiston Basende. Merci na
bébé et somme banze et kanji et kanji bébé et somme banze et kanji wana za mwana oyo beba uti kobota masika ngana matie bonche tokomi ba oncle ah tokomi ba noko mwana bota mina Belgique aza n'importe quel mwana te ngaba na nyoso ba bota ma ana Kinshasa na sepela na bango te ah Déjà, si on a voté à Kinshasa, on a dépensé mon moyen. Et puis, on a voté à Kinshasa, on a de 1h à 4h. Ah, papa, je suis là, et ça trouble. Ça trouble, merci de ça. Et bon, on a bébé, on a un homme, maman, Eza, Yunish, Banze, la fleur du jour, femme intelligente. Moi ça m'a yélé yenda sana boutique ya munene kuna na kati ya Belgique na Aloste soko ningo somba biloko ya kolia ya komela ya kolata ya kopakola nyonso kimambangu oningo sala Ria Western Union Monogram kimambangu na boutique Unish Banze la fleur du jour femme intelligente merci na mon grand frère propre Emma Mila Palace ya ya Emma Mila Palace. Ça, c'est mon grand frère à beaucoup de flat hôtel, salle de fête, sur 24 avenue Kato numéro 13. Soko Kewana, Olali, Mbetu, Ezo Manseyo, Bamaladi Nyonso, Kwenda. Ah! Ya Kwenda. Nekoya Eric Mila Beton. Jani. Nekoya Jani Mila. Nekoya Jordi Mila. Ngana linga ko boka ba ndeko na ete pona mona ba memela nga pauvreté. Ah! Na linga ka na boka yemo ko grand frère ya Emma Mila to suki sawana. Emme ponda dollar boss. Pesa trouble to leka. Pipo nzenga mbongo akisi. Trouble moko e kotina minute ona moka. Ah! Ona ko papole la ngo penza batu bibe sutu na église. Ah! Na ko bete bato lolengo na papole na niati yo. Ah! Na kwesi yo. Ah! Okota to hôpital. Bakondi ya stade de martyr ba benyingai. Ah! Bakangi aigle muyibi. Ah! Tangu na zwe bisabino ete aigle se type de mensonge. Ayiba kala. Abanda ko yiba biso depuis na quartier la terre. Ah! Ba téléphone ko bunga babilo kwa ndenge na ndenge tala bande ko ngai na ko sabinote aigle asali soni o nanu ezalate na villa Kinshasa ngane mutu na za ko informer bino toyoka na biso ba soni me oyo aigle asali eza soni ya makasi aigle amatisi ba pano villa Kinshasa mobimba pano na pano ya aigle. Aigle amatisi ba banderole. Aigle apesi ba mongo ya ba publicité. Pourquoi trafic d'influence ya makasi boy? Ah! Njoka na stade de martyrs au solo la ki bien te, au futa ki na yo mbongo te. Yango tozwe bisabino boye na Congo. Musicien oyaza crédible c'est Jésus de Niansi faire rigola. C'est Jésus de Niansi faire rigola. Musicien waza crédible et responsable pas foutre kaba taxe na yenyonso. Mbala liboso na yo kaba biloko aboyé. Siko na minute oyo. Nazo mitu na ba question. Annuler date wana ayoka nina bato stade de martyr pour ba na ba système na bango ba kosa leka. Ah! To esage ki zeng ba ni ba sala biso. Papa Oloba ki oko beta double, okita, omata. Même ici, libanda wane sika ba beta ka rikibi, oko beta. Ah! Oluka ki double, oko beta, double. Biso yango, ekomi, le die, le trois, ton sala, tata Raphaël, mais ton sala ba soldi wat. Ah! Soldi nini? Soldi wat. C'est à dire, na tata Raphaël, to chaki, le die, na le tochak le 3 na le 4 sold what totalité si c'est comme ça to bak sa susu le 2 to komi na ngosko le 2 le 3 na le 4 soki kaka le 2 on etondi le susu to bak si susu le 5 na le 6 ah to bak si susu le 6 na le 5 merci à vous papa Hervé Ferregola
Je vous confirme été oza penza elombe mobali, oza penza elombe netumba, oza champion, oza ya mukolo, oza na makila ba champion. Voilà. Joka kabengele. Ah! Bino boloba kaboza bato mayele. Tala erreri ya boye. Popol mupasula. Bino boloba kaboza bato mayele, boluka bo créé, bo bimisa lokola fere asan entourage amabe. Au moins tu veux comprendre, hein? Bible zolo ba chaque chose a son temps. Au moins ni nzamba komo bisabino na mpoasa. Ah! Viens la torture. Ozala ki wapi? Po oye bisa mutuna yo aigle ke aigle ba panwe zo mata ba bandero le zo mata e bongo osololi na stade tendenge nini tala ba responsable ya stade ba telemi ba concert c'est-à-dire oningo yiba na stade de mati ko beta tala papa yiba na yo partout obino bo yiba kana ba terrain ba Saint-Thérèse na ba terrain ba Siforco mais na stade de mati yo yiba un jour impossible ah impossible Yango na yeko reproche bino pobo yeba ete bo tout akatolo boza batamayele me boza batamayele ete aujourd'hui je vous confirme la parole de Gauthier Sey Gauthier Sey ayebi sanga ibo alobi ete atonga carrière na ye na mensonge atonga carrière na kimuyibi atonga carrière na ye na autotime atonga carrière na ye na lukuta na kivoler omoni yango Ebimi na mpoasa. Ah! Na Congo, musicien crédible, responsable, entourage à bien, et ça, Ferregola, Jésus de Niance, le Padre Motoyambo. Est-ce que, Mathieu Bonché, vidéo Ebimi, nga moutouna bimi siango, ah! Vidéo Ebimi, nga moutouna sali yango, et ça, ba kondi ya stade, numéro 1, ya ministre ya sport, a benyinga na téléphone, a ebisinga lobi moutakala, attaque, ah! Moutakala, attaque sans recul. Talasko biloko bosala yango nazo tune yango air victimasi bosata na mutu bokote ya mayele o akobanda ko sunga akosunga bino yango tozolo be na vie kotangeza bien kotangeza bien bino bolobaka nini o mo konte ba wangila asa credible afuta ka ba taxi na ye afuta ka ba document yonso siko stadi akanye muyibi ndenge nini ah Papa, aïe à remplir à ta papier mon côté. Nga na zomi toune, félicitations na stade de martyr, na comprendre ete, mboka oyo état de droit zali, et moussa les salama. Mate bon, c'est la honte. Kota la mouto to benga ka soi-disant numéro 1. Oye bi ke makamou e ketina ba TV5. Ah! Même TV5 a l'obeli ango. Ozomona, ayeba ki akobeta te. Ayeba ki na akobeta te. Ezala ki kosa leka. Abanda ko kosa lelote. Ayeba ki akobeta te. Ako loba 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 ko bimisa batu lokola soki nenge nini? E tala. Akobeta te. Ah! Omoni yango siko fere ye wana badete zo pusana. Tala. Double tata Rafaeli nenge komi le 2. Le 3. Les 4, Nazobon de la Nzambe, et comme les 5, les 6, les 7, les 8, les 9, les 10, tout robiso ba goloa, toko kanga fere na makasi, agoson anda koute. Ah! Maman Silia Aigle Jaune, tchè yango na moutou na yo, biso ba goloa toza déterminé, toko kanga mobile na yo 10 jours. O lukaka ko yemba, lelo, oko yemba, o lukaka miziki, lelo, oko beta. Maman Silia Aigle Jaune, ce qui mobile nous aille les deux aniati ma colonel na tata Rafael nenge to kanga ye wana ko zonga nda kute ko lesa biso mo ba golote on ko lesa ye ye fere gola ko sokola ngabe na za makasi na sokola ba tanenge na ndenge ah na sokola meme na bibebete na sala na morgue ah ne na za bo fere biso mo ko to ko sokola yo biso mo ko to ko lesa yo biso mo ko to ko sale la yo nyoso parce que na kati ya stade de martiri batonga ba appartement ezana ba flat na kati ya tata Rafael ba appartement za wana ndeko na ngai o uta maluku o uta nsele kolia na bino komela na bino na charge na ngai to kuta pe o se gapwa nini se gobi misanga evorien nalo nalo makambo ezana nzela te Et bon, on a un charge de relier sa bat na tata Rafael na obanga nani. Nani on te le melanga. Toza ebele ba toa mbongo. Yaba golu a toza wananga na za collègue ya ba PDG Paul Muntu.
Naza collègue yaba mama Odete Chibambe femme d'affaires. Oza moninga ya Pasia Ilolo Karambongo. Petit frère ya Didier Chombo petit Jésus. Ozolanda les amis de l'ité ya Kanda tobonga matoza la wana mobimba toza la mobiliser et ba Gaulois Gauloisi toza la wana mobiliser na ebisa kibino ngai naza n'importe qui té. Chiti ya mokonza ba wangile kozala mabe. Orgueil elekindelo. Koboya batu elekindelo. Tala biloko bakye kosala. Nyonso wana ka likola ko luka ki numéro 1, amemi sampa yo poto. Ah! Amemi bendo poto. Amemi nani oh nani yo komo ne gude nani. Joka poto. Si aye ko mema Montana. Mais loko na ko yebisa yo, batu wana omemi poto bazaba ta ba 3e âge. Ah! Ba pour moi c'est le mbibango bazaba maladif. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230 à Cachan en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, Losonapundu, du poisson, du poulet mayo, Makayabu, Bitekutekou et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga. Dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga, venez, venez. Vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Quand ça va au hôpital, au traité bango, parce que batoua na bazana problème ya traitement bazana problème de santé. Yebendo son azala ki awa na sampa yo. Ogomona batata mikolo balati ba veste ki toko me bazoki ne ko sauter ba fulu. Yebi ba fulu o esa na chango. Yebendo tikala na poto soigner nzoto. Omoni nga na uti poto na kota yi checking ya makasi. Soki na yebi so ba maladi ba kanganga na nzoto oyo grâce à faire gola na suis quand même moi traitement dans les bons na za mobimba. Ozolanda, santé on a monela ki nani Montana santé wana yangote Montana zoali susu basue na yo très très apopié ozwango kitoko. On est presque à la fin, mesdames et messieurs. Donc merci beaucoup à tout le monde. Et loko ngana benga ki yo pona yebisa yo ete yo muto chaka tembe olukaka okote la aigle. Aigle bakangye muyibi na stade de martiri azo yiba ba date ya batu oya futela mbongo te tant to zoyibi sabino ete aigle za muto akosa leka azo continue ka kokosa publiki hayeba ki na ye akobeta na yete ba wangila bolongo lango na mituna bino double stade de martiri ezate e population pe bazo banga liwa ba yeso ko keyi ozonge ebembe neto zabwe foto yebango na changu toza na 5 komini yebango ete soki to tiki ya beta mon konta ba wangila toko kunda dibi bembe na komini moko debembe na njili na sada na demor na ngai na masina na ada na demor na kimbanteke na ada na demor na nsele na ada na demor na ngai na maluku na demor na kosala tournoi ya bibembe mukolo wana bana Kongo dati oeza confirmé boluka ki ba gerite. Boluka ki bo imilie batu. Boluka ki bo kitsa batu. Yango yoti. Boti kako sale la biso ba kampani ya ba visa. Bo sale la biso ba kampani ya ba dati. Boti kako sale la biso ba kampani ya ba visa. Bo sale la biso ba kampani ya ba dati. Nenge biso ba komunikatera ba golwa. Tozo sale ba kampani ya ba dati na biso. Na miniti oyo ba dati ezo renye. Ezaga ga le 2, le 3, na le 4. Double, c'est-à-dire triple tata Raphaël. Oyo biso no soba golwa toza na esengo na yango tozo zelango maboko ya kofungwama. Où est parti Migenyema? Ah! Où est parti Yorobo? Où est parti Mutalikasu? Lelo batuana nyo soba langage changé. Ba komio fere gola, c'est notre frère.
ah lelo fer a comme notre frère na ebisa kibino na ko pesa bato ebele courage na pesa lelo mutalika su courage alongwa wangila na pesa ken pia na courage alongwa wangila na pesi manike ko courage alongwa wangila c'est-à-dire ngande nazali ko fondateur ya bato nyoso balongwa na ba orchestre ya ba wangila c'est-à-dire naza très à l'aise bo kondanaka ngai. Eh, hey, daddy, aza seriété, abaluke la gabatu. Eh, hey, bouena boye, où est parti yo robot? Ah, où est parti yo robot? Ah, au moni elonga nangai, elonga nangai, monani, merci na festi gola, merci na festi daddy, merci na daddy tunansi, ne nazabo et daddy kalambayi, le 27 juillet, za samedi oyo. Toya koyo kasko musique ya responsable. Au moni musicien chrétien ni penga loge sala nga pasi musicien chrétien ni a komi na 25 ans mais bazo lese ka fufu a famille et sala nga pasi makasi neto zaboye pasteur Mike Kalambayi atika fufu na bango ya famille anda ku depuis na 2000 ans na 1999 ngane na zabo na na tante yo kino ka musicien chrétien o azo emba banzem oyo batiko ka tele fufu na 2022 et puis photo yeba yango ete frère Mike Kalambayi za n'importe kité abandi borne ye moko église na ye a tele mis église eze loko batike liete abimisi fox na ye kimwana mobali c'est satan bazolo batatana mamba za na bomoyi ye ko la talo akwanga en en Congo ne na zabo ye batu nyonso batata batike la bango be église na na confiance na bango te ko na lobi bien Nazolo ba bien mutu nyonso na Congo o tata na ya tike la église nga na za na confiance na yete a partir ya mois auto zo ba na mois prochaine komba na nga siko ya makasi nazo bunda siko contre bana o ba tata ba tike la bango ba église na la ksa bango ke nga na mboka oyo na za muto na signa guerre ya 40 à 45. Merci beaucoup mesdames et messieurs, rendez-vous est pris le 27 juillet au Stade des Martyrs avec l'homme de Dieu, le pasteur Mike Kalambayi. Merci à Dani Chando, le chinois congolais. Donc, Bandekobolela Gitro, agence Akito Konakata Chine. Dani Chando. Dani Chando, le chinois congolais. Donc, agence Akito Kobalobi. Mais un grand frère, Nabiswa Tchangouti. Ah! Eh, Dani Chando. Responsable. Té. Karande le ki makasi. Dani Chando, oza responsable mais karawana nga na sepela na ngote ya Dani. Otindi mbongo ozwi biloko avec Dani Chando na Chine. Muta umela na Chine bandeko bolela mingi. Benga Dani Chando, agence kitoko bazalaka na Norfeli Nanga. Norfeli Nanga, nouveau style. Merci pour tout et merci à Edgar Bukanga. Merci à Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Merci beaucoup à Mama Lisa Loboko et à Papa Mémoire Moudimbu, Marichal Souveillessa, Trésor Miljenda, André Mekato de Djobou et Tobo Sanité, Bandego Toubate à l'Arabisso. Nous, on est là pour bien travailler. Association Bana Kimbate, qui est le 14, 9e mois à Katsa Tottenham, avec le président de Gol Mata, Dani Mavungu, Kaf Mujola, Sam Kourou, le nécessaire. Malela de Londres, Rosalawana, les 14, 9e mois, na Katsa Tottenham. Droit d'entrée, 20 livres sterling, de 17h à l'aube. Toruta Nambala Sima, toujours avec Dadi et pourquoi pas, votre émission, Pesela, plus plus. Merci à Yvette Mbia, Zanotti la Gauloise. Respect à le PDG Paul Moutoubeka Congo, Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Et merci à Trésor Bozo, les mannequins. Et pourquoi pas, Mavemba, les jeunes Lyon, Boitis, pété, pété. On se retrouve la semaine prochaine. Bye, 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 bye.